Toyokaki yango. Nzambe na biso, Tata Molimo Santu, asengaki, atandaki maboko na ye na moto nyonso, ozala kimbangiste no kimbangiste, oyo okoki kosunga ye na moto to na kiti ya kovanda ya plastike, mesa, nzela eza ya kofongwama. Cette fois ici, France, na paroisse ya Saint Ouen, nde kuna batindeli Tata Molimo Santu moto mibale oyo tozali komona na bakiti nyonso oyo na bamesa ewuti mosika. Biso mpe bato tozali na RDC, na Angola, na Congo Brazza, na Gabon, na Afrique du Sud, ezala na Amerique, awa bozali kolanda biso. Yawe azali na biso, azali moto Nzambe oyo akela biso. Ye wana nde biso mingi tozali koneglige, oyo alata nkombo ya Simo Kimbangu. Ye wana nde Nzambe. Kopesa mbote na bo na bandeko na biso baoyo baye na biloko yango, mpe toyamba kado oyo euti mosika, okombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Okombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Goyendaki ya mote. Tolandi biso nyonso ndenge toyoki malendisi ya Tata Molimo Santu na Yerusalemu ya sika. Tomoni bakontak epesameli na Nkolo mokili. Esengo tiki esengo. Mbote papa journaliste, kombo na ngai ezali papa Baswemi Sébastien. Nali catéchiste na paroisse de Paris, paroisse pilote, paroisse de Paris Saint-Ouen. Voyage na ngai, c'est vrai, naya depuis fin septembre. Na vivre ba fête nyonso eleki awa. Sensibilisation ya papa Molimo Santu mpona makambo etali ba moto na bakiti na ba table etamboli mokili mobimba. Eye kokwea sikoyo na paroisse na biso ya Saint-Ouen, epesi sensibilisation pamba te liloba ya papa elekaka pamba te. Epesi sensibilisation lokola ngai na mimonanaki déjà awa, tozalaki ensemble en communication. Yango makambo oyo esalami lelo oyo epesi résultat oyo. Donc bana bazalaki motivé kuna na batambulisi na biso na bana papa Simo Kimbangu bazalaki motivé. Yango esali ke likambo oyo emonani lelo oyo esepelisi papa mokolo ma lelo oyo. C'est vrai, na biloko yango tosombi ezali tosombi deux motos. Moto ezali HJ 125 16N na H 150, eza plus puissant. Bapesi biso deux imperméables combinaison mpona les deux motos, bapesi biso deux casques na ba visière nango, bapesi biso deux casquettes, après bapesi biso 4 bidons ya huile pour les deux moteurs. Voilà. Donc à part ça, tosombi 35 chaises na 3 tables. Message nini okopesa na bandeko nyonso oyo bacontribue mpona biloko oyo osala Tata Mokonzi? Message na kotinda na bandeko basali mosala oyo kuna na paroisse de pilote Saint-Ouen, bazwi mapamboli. Mais mapamboli ya Tata Nzambe eza neti mopepe. Mopepe bamonaka yango te. Mopepe omona kaka mopepe ya mopepe ezali awa, mais ozomona yango te. Donc ndenge bana ya paroisse ya Paris Saint-Ouen kuna bazali batondi na mapamboli ya Papa Molimo Santu. Moto na moto ayeba kogérer yango. Donc problème ezali te kote wana, mapamboli baza nango. Uta batambolisi na biso na bana bandimi. Bongo message nini okopesa na bandeko nyonso to oyo bazali kolala nano na mbela ya Tata Mokonzi ya Kongo? Message nakoki kopesa mpo na bandeko nanu baza kolala, nayebi ke message oyo ya tata mokonzi ya bulu apesaki, monde entier toyoki yango. Moto moko aéchappe yango aza te, monde entier toyoki yango. Nasengi na bango kaka bazala motive mpo bamoto ekoki nanu te, bakiti mpe ekoki nanu te, bazala motive. Papa azozela bango baya kotikela ye bamoto na bachaise na batable. Merci beaucoup. Voilà. Merci.